bote na bino baimboka Congo bana oyo balula kofana na mboka Congo mboka oyo nzambe apesa makambo ebele mboka oyo nzambe akabela ba opportunité ya ndenge na ndenge kasi toyebi kosalela yango te boye bola mona émission na biso ya popola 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 ezali émission auto ko popola na mabe auto ko mona mingi mingi pona civisme pona makambo etali mboka po tomoni prédication ba pasteur ba kote en église ba kote ya ndenge mutu akoki voyager ba kote ya ndenge mutu akoki kobala kasi ba bosa na kote ya mutu ndenge mutu akoki kozala morale ya mutu comment comportement ya mutu akoki kozala yango biso tolobi te biso tozo na biso part ya kote ya bato ndenge nini comportement mutu akoki kozala po mutu akoki kolonga ne propre na ndako na ye a église a très propre matiki toilette ne salite lelo toni koloba mukeli kambo etali propriété propriété na nzoto ya moto propriété na kati ya ndako ya moto ba frère na ba sœur ebele tomona kabino propre na église très propre il y a même de ceux-là qui sont véhiculaires na mituka très propre wana bayaka ndako ya nzambe bayi kosambela babosani ke nzambe bazalaka nzambe basalite te aye na ye me soki ozongi na ndako ya ndeko okei kotala esika ndeko azolala omiyokeli mawa olobi o ndako ya mokristu oyo ndako ya kretien oyo ndako kaka ya sere oyo kaka ndako ya frere na monaka ndenge alataka yaka eglise mawa mingi mawa toyebisa bino bosoto oyo biso bakinwa particulièrement naloba po totambwi na baprovince mosusu te komona tika tolobela kinshasa bosoto ya ndenge wana ndako ya mutu ye moko esika azolala so okoti otali kaka mwasi nayebi te soki mibali mpe bakontrola basi na bango te mwasi bana telemaki na mbetu mbetu ndepo etikalaki ndenge balamokai na tongo ti pokwa baya olala mwasi ayebobongisa mbetu te me yoka ye wana na manzaka soki afandi tala manzaka milai basimbaka lisusu kosukola bilamba te eza nini bosoto ya boyi ti wapi bosoto ya boye ti wapi mes frères et sœurs tozila te gouvernement kaka mutu ya kobongisela biso bandako na biso tokozela kaka te gouvernement mutu ya kobongisela biso baveni na biso esika tozali meme liboso ya mapangu na biso okotala mondima te pourkui yo kasi liboso ya lupangu na yo okozela nani aya kosala ngo kaka ngobila gentini aya kosalela yo me gentini ngobila asengi biso abi bopeto abi kini bopeto ngobila koya kobongisa bandako na biso te ngobila koya kobongisa mapango na biso te mpona nini bosoto eleki biso boye bapasteur bozolekisa batango ya pamba na koteya bato nyonso bino boteyaka toyebi yango pourkui ne pas entre aussi na civisme koyeba koteya kolakisa bandimi ndenge nini propriété kozala na ndako ndenge nini mwasi akoki kobongisa ndako na ye eza na ebele oyo bakuta na bafami na bango mpe balakisa bango te me eglise ekozwa part wana soki lelo états-unis ezali oyo ezali états-unis eza mpona basali na nzambe eza mpona bapasteur baede mboka wana mpo te ekende liboso mpona nini te bino bapasteur basali ya nzambe ya rdc bokoki koede gouvernement te na basharge mosusu lokola makambo etali civisme bandimi baso na eglise na bino bandako na bango moko bayebi kotia yango propriété te kota na toilette na kinshasa mesenga nzela kaka kinokino osala osala petit besoin na batoilette bato na kinshasa me ondima te kino za toilette bato batokota otali kaka bato namonaka nde babimaka nde balataka toilette na bango yango oyo omiyoki mawa les hommes de dieu bosalisa gouvernement na makambo mosusu ya mike mike oyo bato bakoki koide est ce ke obike maladi mosusu eyaka na mokili likolo ya bosoto bosoto kaka ecreye maladi moko eye ekoti na mokili eza na banyama mosusu babotamaka nsima ya salite na pesa exemple na mutu kaka ya pamba boyebi salite eutaka nini ebotaka nini oyo tobengaka sili lepu oyebi yango bien me ntango tozoluka tozoluka nani atiela biso propriété
gouvernement et écoute dans la kunayo et bisayo que non et toni to kota to bongisela yo mbeta kulala même mbeta kulala moi c'est bo bongisa te banda la muka kitongo toilette salité baby au chocolaté mawa mingi mama papa to tika lolendo to longula bizalela papa mba lolendo to sanango wala no bo soto ti ola tanga no propre wala no bo soto propriété non ningola taka to mona kula taka to mona ngopi na ndaku nayo to mona china toilette nayo uza neni to tika lolendo papa pamba to zilate gouvernement muto bongisa biso toilette liboso mapangu na biso e koma nango bazamba. Mais ce que mon monsieur ça y est, il y a tellement de leurs ouanes mais ça qui m'a noté que le on lui bosse le pangou na bisoté mais le bosse le pangou nous au bongisa noté lui bosse le pangou na au bongisa té bosse la tibi sur la quinoa au moins habitant sur notre barbouille tu te l'attends à la maison propre mais na kati kune le roi kati tamu sur la grande salité. Ah oui, la propriété faut ebanda na ndaku ata olataka elamba ya kito kote mais tango batozo na ndaku na yo bazo na toilette bazo na des toilettes nous a propre et zo la ça déjà qu'on a propre mais tango tambo na lolendo olati ba talon olati ba veste yo wana zo de nous tambo na kata batu a vio na lataka danse a ser wana lataka pina kitoko mais na kuna yo bilamba surtout ya bana awa kote ya bilamba bana partout bambetu oyibite kina tongo babongisa kabila mba bana na kota na bashambra bana na bongisa bambetu bana na bongisa bilamba bana me yo wana lolendo na nzela yo wana lolendo na nzela mama yibake soko bongisa kana okata ndaku na yote bongisa ka chambre te wabo soto yibake uzaka bo soto papa soki oyebi kulaksa bana na ndenge ya kutambola te ndenge ni baza la propriété te toilette na yo olandela kate po babongisa liboso lopango na yo bongisa kate ata olati ba veste ata olati ba chaussures a chair yebake wabo soto pire bo soto voilà ezala ki popola popola pona kopesa toli lelo tonga ko lebelaka sima kametali propriété to changer ba comportement na banda kuna biso allez bye.